Kake moko ebeti oyo mutu moko te akoki ko supporter, donc kake moko nanu nayoka yango te, donc nanu nayoka yango te ti lelo namonaka nanu yango te, ebeti biso nionso tokweyi na mabele, ba mama minene minene bazalaki wana, ba misusu ba mama biso nionso tokweyi na mabele, mais totala boye batu misatu batelemi bakweyi na bango te, totala nani ezalaki papa mokonzi Bayembonge atelemi azali koyemba nzembo na nganga nzambe Ngweli. Na ex nganga nzambe moko azalaki wana kombo na ye nganga nzambe Mboyo azalaki wana donc le seul batu ba supportaki kotelema ezalaki kaka ba nganga nzambe ezalaki kaka ba nganga soki mosusu tozala ba nganga nzambe nde bakoki ko supporter kotelema wana mais biso nionso totikali na tango wana nganga nzambe epeni aza na nganga nzambe te batu nionso bakweyaki na mabele tozoki zoki bapota na mabolongo tokomi kobanga mais likolo efungwami pembe pembe moko kosakana te. Ba mekaleli moko donc nayebi te nako expliquer yango mais tokweyaki nde na esika oyo papa sikoyo aseki alobi ah 0,001 pourcent ebeti ezali test ya elaka Nzambe azali komeka elaka tala nanu ndenge ezali kosala na kati ya mokili bino bokweyi bongo tango elaka ekozala bokozala ndenge nini bozali kokweya bino na mabele ndenge wana Mbala moko tokomi koyemba nzembo, tokanisaki soki likambo nini yango, tokomi koyemba nzembo, tokoki koyemba tii kuna na, na liboso kuna, tolalaki susu pongi te, tokomaki kaka koyemba, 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 koyemba. Date, date. Tosalaki lokola veillee boye. Mokolo yango tosali neti veillee. Boyebi ata date, date yango precis? Le 15 decembre. 15 decembre. Kaka. Maman Apende alingi abakisa. Kaka na esika oyo, na tango papa abandi bonganga na ye, avandi na veranda na ye kuna, soki moto aza koya awa, asi amoni nionso oza na koya na yango. Ozala oza koya na ba ndoki ou bien eloko ya mabe, asi amoni yo. Na l'heure wana Call and Trust azalaki te, moto moko ya ko ya kobenga yaka yaka azalaki pe te, ye moko na misu na ye asi amoni mabe na yo pe asakoli yo na ndenge nionso ozali koya na yango. Tango ozui exemple akoloba alobi ah ozoya na loposo ya nkoyi na nzoto boye longola nkoyi nanu oza nango wana ndenge nini baza koseka ye po komona ezalaki ye limpele liseki azosolola na ndenge ya blague azoloba na koseka mais aza kolobela yo makambo alobi mais nkoyi olati eza ya nini tango yesu moto wana na mosika atelemi alobi boni ko ye lipela okomi boye okomi koloba bato makambo ndenge wana alobi longola nanu singa eza na loketo na yo di longola nanu yango olingi kaka osala kaka makambo ezangi ntina akomaki koloba bato boye Na tango wana bato bakomona ye limpela soki okomi kaka epai na ye akomi koloba loba makambo akomi na liboma tina moko akokende epai na ye ezali te. Nakanisi mpo na biso na eteyelo pardon to senga papa Mputu alakisa. Nde tina babandaki kobenga ye ye lipela asaleli liboma akomi moto ya liboma. Voilà. Nakanisi bato balandaki mateya ya Ebale Mbonge na boyekoli bazali kaka edifier. Na boyebi na ebandeli ya bonganga ya papa ayebisaki biso te tango abanda kosalisa batu makambo ya yaka yaka ezalaki soki moke te. Ye moko azalaki komona nionso, azalaki koloba nionso, azalaki kobikisa kaka na maloba, na mayi mpe koloba. Kasi tango abandaki kosakola bongo, batu babandaki komona ye moto ya liboma. Toyoki biso nionso ndenge ndeko ya biso Mputu alobi, mpe lokola bazalaki kofinga ye ambassadeur akomi mama, mpe lokola mpe mama Marie ayaki mpe koyebisa na Nzambe alobaki te soki a continue koloba boye bana Nzambe au lieu baya bakokima ye libela na libela nde ntina na yango esengeli te atika makambo ya kosakolaka bato alors Nzambe alobaki na ye bon ekomi lokola ekomi boye ngai nakoluka solution mosusu solution yango nini moto na moto akobimisaka makambo na ye ye mei papa alobi ekozala ndenge nini alobi non kamata kaka loboko tia likolo ya motu ya moto loba oyo azali awa to oyo ayebi makambo ya moto oyo akoka koya mpo okomona moto wana akoya. Nde ndenge bonganga oyo bozali koyoka yaka yaka ebandaki. Donc soki omoni bato bazali kosala yaka yaka ezali te ke likambo ya liseki. Ezali likambo monene oyo Nzambe alobaki te, Ebale bongi mwana na ngai, longola ngai na libulu bato ya mokili batiaki, oyo bakendaka kolobaka ntango nyonso te ngai nabomaka bango. Mpo soki makambo ebimi na monoko na yo moko, olobi ndoki na yo nani, oyebi nani abomaki mutu, na tango moyen okosela Nzambe ete ye nde abomaka batu ezali soki moke te. Mpe na oyo lisusu elobamaki mpo na likambo etali elaka. Nakanisi biso nionso bana ya Mbonge tango tozali kokota mpe na rappel oyo epesamaki ete moto na moto esengeli abatela Molimo Mosantu mpo ete abikisama na ntango ya elaka. Bato mingi bazali komituna, Mais mokolo na mokolo kaka elaka, oh, oh mokili kozika, oh boye, mais yango likambo yango nini? Ekomi lokola nzembo. Alors que makambo Nzambe asi asilisa makambo ya kozindisaka mokili, sikoyo okomi yo kotumba bato, kotumba bato, makambo ya balimbonge ya lokuta. Mais ya lokuta ezalaki te, puisque retraite ya papa na bikoro ezalaki mpo na nini? Mpo na komeka bapuissance nyonso Nzambe apesaki ye, mpo na kati na yango ye akoka kolakisa te solo mwana na ngai, oyo nyonso oteste, ntango okokende libanda sikawa na mission na yo, okosalela yango. Alors bouton oyo ekodeclenche elaka ezali kaka na nzoto ya papa Ebale Mbonge. Kasi ayebisaki biso na ye mpe ayebi na ye te, ntango mosusu ezalaki suki moko awa, ntango mosusu mwana ya lokolo awa, ntango mosusu boye. Ata ti lelo ezali kaka, puisque Ebale Mbonge azali komonana na bato mpe azali kolakisa bango makambo nyonso ezali koleka. Donc yango wana asalaki test ya kolakisa elaka. Mais puissance oyo ekotumba mokili ekozala ya koleka, puisque oyo ekweyisaki bato awa ezalaki nini? 0,001%. Soki botali wana bokomona te ezali kutu eloko te par rapport ya puissance wana. Mais ntango obeti baoyo bazalaki banganga Nzambe te na Molimo Mosantu te, bango nyonso na mabele, bango kaka batikalaki banani? Nganga Nzambe mpo azalaki na Molimo Mosantu mpe eza na puissance. Mais esukaki awa te. Nakanisi bokoki koloba yango, bandako mosusu na libanda ezikaki. Nakanisi boyebi, bokoki kotémoigner mpo yango to papa Mputu. Bandako ebele na cité, naloba bikoro mobimba eninganaki mokolo wana. Baoyo bayebaki ke likambo wana esalemi biti ya papa Ebale Mbonge. Mais na cité ezalaki lokola likambo mosusu, bandako mosusu ekweyaki, mopepe ya makasi esalaki bandako mosusu kozika, mpe mokolo wana mbonge makasi ezalaki na mai. Bandoki oyo ya bikoro ya minene minene wana ya kota bomenga, bandako na bango mpenza ezikaki kozika mpenza, moto ezopela boye na se ya mbula, mais moto ezozima te, mais eza kozika. Wana eza kolakisa puissance ekotumba biso na mokili soki tozangi Molimo Mosantu. Ezali likambo ya kosakana te, ezali liseki te, ezali nde makambo ya solo. Nzambe akosaka te. Banda lelo, yo mwana Nzambe ozali koyoka ye, sala nyonso omitia en règle na nyonso, parce que mokolo yango yo oyebi yango te. Mokolo ya elaka yo oyebi yango oyebi te, ezali koya liboso na biso. Tozali na ndako, tozongana na mwa moke boye, ndako oyo ya yambo esika papa Ibangi ayaki kovanda ntango papa Ebale Mbonge asombaki lopango loye. Kasi papa Mputu azali na mwa masolo oyo bazali komona ntango mosusu bazalaki koya kovanda na kati ya ndako oyo. Ndako oyo bazali komona liboso, esika batie banganga Nzambe bazali kolala na pèlerinage, eye ezali na histoire na yango, puisque ntango papa Ebale Mbonge asombaki lopango loye, ezali nde ndako oyo babanda kovanda, puisque ndako oyo wana oyo ezali ndako avandaki ezalaki lokola en réfection, batoiture mosusu ezalaki te, alesengelaki bavanda nano awa. Mais makambo mingi ezali koleka na ntango wana. Ndako oyo boza komona awa liboso na biso, ndako oyo ezalaki ndako na biso ya liboso ya kovanda na biso famille, na biso famille, na papa mokonzi na mwasi na ye na bana nyonso. Toza kovanda na ndako wana. Ntango tovandi na ndako wana, sikoyo oyo mondele oyo azalaki kolo kolo ya lopango oyo, ye azalaki na mwasi te, azalaki na mami wata bo. Sikoyo ntango sikoyo mondele wana akei, mwasi wana akomi kotomboka awa na lopango, akomi sikoyo kotambola bitambola tambola. Tokoki kozanga mosusu na butu boye, tozali libanda kuna, toza kotala video epai boye, bobima lisusu epai boye, botala boye, mama wana ya mami wata aza koyaka boye. Bokobunga mpe te, bokomona kaka ke mwasi ya mondele ye wana aza koyaka, mwinda ya monene eza kolanda ye, akoya kotomboka, kobendela biso badésordre awa na ndako oyo. Ezalaki ya somo na ndako oyo. Kutu tozalaki ke tosupporte te, mpo kaka puissance ya papa ezalaki na ye ya banda kobotama, nde yango wana ke egardaki biso awa na kati ya ndako oyo. Ntango mpe tolongwe awa na ndako oyo, tokatisi na ndako oyo kuna, oyo ya monene, oyo ya papa mokonzi, tokei kokuta makambo moko ya somo mpe ya ebele ya moye kutu toyoba kutu tosupporte yango kutu ezalaki te. Ntango tokei kuna, ntango sikoyo tokati na ndako wana, to bafungoli ndako wana, tokatisa kuna sikoyo pour que sikoyo tokɔta kuna, tomikabola, basusu baleka boye, basusu bakati batikala boye. Frigo wana boza komona libanda. Bon, toke kuta kuna frigo wana ezali na kati. Ntango frigo wana ezali na kati, toke kuta biloko nyonso oyo boyebi ke ezalaka na mutu na kati ya ndako mpo ya kolia na ye. Biloko oyo nyonso ezalaka na mwasi na ndako mpo ya kolia, c'est-à-dire cuisine mobimba ya mwasi ezalaki na kati ya ndako wana. Nde makambo yango tokoexpliquer yango na ntango tokokatisa kuna. Ezali kaka bongo. Nakanisi bato balandaki boyekoli bondimi boyebi papa ayebisaki biso yango ntango akotaki na lopango oyo. Mondele oyo azalaki na kati ya lopango oyo, monsieur Mame, colonel wana ya armée, azalaki na mwasi te, mais azalaki na mwasi nde ya Mami Wata. Alors ntango ye atekiselaki lopango na papa Ebale Mbonge, na ndenge Nzambe abongisaki kaka, ye alakaki mwasi na ye te, atikaki kaka boye. Alobi ake voyage, alongoli bapuissance na bango wana, azongi na ye lipela. Nde sikoyo mwasi wana azalaki koya kotelengana, aza kaka koluka mobali na ye, kosalaka nyonso wana, aza kolakisa mpo kaka koluka mobali na ye. Mais nyonso wana ezalaki kaka Nzambe alakisaki kaka papa, po te ye apesaki nguya ya kopesa mitindo na bilima na bampepo na nyonso. Nde ntango wana, ntango amonaki abandi kodéranger mingi, nde aye koloba te apesaki mitindo te alanda mobali na ye. Alobaki te azalaki lisusu na puissance te, kasi apesaki puissance. Alobi ale landa mobali na sika oyo azali, po te oya lisusu te. Uta abenganaka ye mpe azalaki koya lisusu te. Mais nyonso wana azalaki komona po te ntango liteya ya bampepo ekoya, bayebisa bino ke bampepo bazali, bamonanaka, mpe soki balingi, bato mosusu bazali kondima te, bandima, po te baoyo oyo bamonaki ezali mwasi ya mondele, azali na suki na se, azali kotambola. Mais na ngonga moko amelakisi, na ngonga moko bozona kaka ke azali kolia. Bokomona kuna ke biloko ezali koloba na mesa ndan clo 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 clo, basapato ya kotambola. Na ngonga mosusu amelakisi mpo ya koloba bobima awa na lopango, mpongo nazoluka mobali na ngai. Mais ntango lisiko liteya ya bampepo eye ko eye kati na miso Ebale Mbonge, biso tocomprendre yango malamu. Mpe batémoignage mpe ezali mpo balakisa bino ke ata soki eza magie te, ata miso efungolama te, bayike bamona mpe bampepo boye. Nakanisi te ntina na yango yango wana. Sikawa tozali kocontinuer liboso mpona kotala maye balekaki na ndako ya retraite ya ndako ya papa mokonzi. Na face droite tozali komona porte moko, bafenêtre mibale mpe mosusu ya suka na pembeni. Yango ezali kolakisa biso salle de bain ya papa mokonzi mobimba, uta toilette ti bisika oyo. Mpe kote boye sanctuaire na ye, esika aza kosambela, mpe na nsima na yango kuna chambre na ye à coucher. Kasi fenêtre eye bozali komona ya mibale awa, oyo ya mibale, soki otangi mbala oyo ya liboso mpe yango te, kasi ya mibale ezali mpe na histoire na yango. Mama mokomi akoyebisa biso. Na fenêtre wana ezalaki mokolo moko Nzambe ayebisi na papa Mbonge, alobi mokolo ya lelo kofungola fenêtre te. Papa mokonzi abi anafungola fenêtre te, mpo abi kofungola fenêtre mokolo ya lelo te. Papa Mbonge atiki, mais na ngonga moko abosanaki, aye afungoli kaka fenêtre, abendi kaka kobenda, azali kobenda kaka fenêtre boye, mbala moko puissance moko ya diablesse monene azalaka na Inde, komona Martyr Bira, aye. Donc eza ko ndire soki moto aye koyamba yoko, aye ayambi ye mbala moko. Na ntango wana pa mokonzi azwaki fièvre makasi, ezalaki attaque monene indienne wana apreparaki po te ya koattaquer pa mokonzi na nguya nyonso tu oyo ezalaki na kati ya nzoto na ye, kasi esimbaki na yango te. Nde na suka wana pa mokonzi asalaki nyonso, akangisaki Martubira wana. Mais ya kokangisa Martubira wana, diablesse wana asalaki désordre na kati ya lopango. Motu nyonso oyo akotaka en transe, soki papa mokonzi alingi akanga ye, exemple na nzoto ya mwana boye, akoti na ntango wana, bandi kofinga, bandi kosala, ntango mosusu akamati, bandi kobanga bino mabanga koto kuna nyonso tu, akokota na kati ya cuisine na bino, kopanza biloko na moto. Kasi toza na biloko ya kolia te, ndambo ya biloko tozwi wana, kopanza yango, kopanza moto, kobwakela bato moto. Soki pa mokonzi alingi akanga ye, akati na nzoto ya moto mosusu, acontinuer kaka désordre wana, kokima mbangu kaka ndenge wana. Mpe na ntango wana ayebi ke pa mokonzi azalaki na retraite, moyen abima libanda ezali te. Pa mokonzi azosuka kaka na place moko, bakolakisa bino esika pa mokonzi azosuka, azopesa kaka mitindo na mosika. Ezalaki mpasi mingi na ntango wana. Kanisa soki ezali komona on dirait mwana moke, ozali komona lokola azali kosakana na yo, moyen yo pusala kuna ezali, tozali kotali kaka na mosika. Mais papa mokonzi na nguya ya Nzambe nyonso tu wana akangaki Martubira wana, apanzaki ye na nyonso, mpe esilaki kaka wana.